Nabonanga makambo, nabonanga yi, nabonanga makambo, nabonanga yi. Mokinzi bobo, mokinzi bobo, nakobeta na ngai, nakobeta na ngai kasi koasaka na na kombo na ngai. Babi, désormais site eza kaka moko, Congo na Amerika na TV. Chaîne eza moko, Congo Amerika. Bosabone, bokozala jamais desi. Biso mikolo oyo bilenge ya singa, Congo Amerika ezongi. Congo na Amerika na TV lokasani oyo biso na Congo awa, Amerika ekoya eye. Otie libaya, bakokata, bakolambela, bakotia kwako. Toye mpenza, bosabone massivement, bosomba basavon, bosavone, bosavone. Congo Amerika TV. Patriki Mbuya, Patriki Mbuya, Patriki Mbuya. Congo Amerika, meilleure chaîne baartiste bazali. Mokinzi wango, nakobeta na ngai, nakotokisa na ngai yo. Sumba petrole, sumba petrole, na anglais twist petrol. Hey, boni na lupango oyo bosi mwa aza naluka petrole. Bosi nini? Manager eme palata. Boss Ada. Ah. Boss Ada. Te, manager eme palata amutu. Aza na mapata. Te, kaka awa te. Ye wana na lupango wana oyo. Alingi asala na petrole yango nini? Ye mpe boss. Asalela ti. Atia pano te. Atosumba ata groupe ve. Papa, bokenda kuna na bokenda. Papa, okenda mpe te. Akina. Nga bakina makasi ya noko. Ah papa. Nga mpo ozwa nge fo ozala. Boya asime po akende wapi? Papa, papa, betuke teka petrole pa peuple ya ike na besoin petrole, ayelamba na mwa gaz. Ye aza boss, asomba riche. Ou bien moto ateka bamaki. Asomba petrole mpo akanga maki. Boye siko boss. Na petrole. Petrole mpe ya manzanza. Papa. Aye na besoin betu kota kuna a saisir biso, a pindola biso. Omata oya clair te. Barin. Eh? Pindola bino ndeni. Oyo oseka. Oyo aventurier noko. Aventurier. So, ngedi kukuma. Bokende. Na melisa petrole. Nga na famille. Otika ba distraction. Bongo yo na famille na ye. Napesi bino longwa wana. Kutu. Tala. Kutu. Kopi. Ta moto oyebula diamba. Kutu apanga nge kwako. Boyo omimona te. Kende kuna. Elongo kaka atie mascara. Alobi na yo. Mascara yo papa pe tutala na. Noko alobi na ngai yaka. Noko alobi na nani? Loba na. Alobi na yo adi yoko fia to fia. Na mascara na. Zela malembe aiti video te. Bongo obeti, obeti yango yo. Obeti nani? Za franc pe na tout ba clair, mutu ke na maquillage nani? Tika kaka, tika. Yo motia mascara te. Sika oyebi kozalaka motema papa na ngai mbilani. Sopa yo. Akomi kilo. Ah mama yindule. Oh yindule bayaya yindule. Oh yindule. Wo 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 yindule. Oh ya mukonzi ya tere. Papa ba yindule. Oh yindule. Noko. Cousin. Mbote papa. Oh, papa. Ah, tika ye, tika oh. Bet me kusala mia petrole. Osopi petrole. Nyama na dia ba gafa ngongi sala. Papa. Oya sopi petrole. Akofuta petrole. Ya yo. Biso papa. Ya yo te. Eza ya biso. Ingénieur, bet papa. Sange. Oyebi kaka motema mabe. Hein? Biso bandeko na mobali mpe bakongole lokola yo. Mpo nini yoko nyokola biso boye? Ngai nyokoli bino. Ndenge Yesu ayebisaki apôtre Paul après komemi miso, mpo nini yo oboma ngai? Biso osala nini? Likolo na yo biso otiaka su bien te. Omona normal. Bakendaka bongo te na kanda bonso nge moto moto. Oh, ambulance. Kulanda ni ve papa. Kulanda ni ve un point maman. Aya mabe ha. En fait biso toye ingénieur omoni cop nyonso ke cop. Biso oteka pétrole. Ouais. Betu mekanga kwa kuna lemba betu etika pétrole. Mais apparemment tozoteka lisusu te po yo balobi ozolandela courant pene comme il se doit. Eke na su te. Courant bato baolala su molili te, courant mekuma harmonie. So tulaka. Siko oh papa. Ah, papa. Nga motema ya epiki me. Yango otia yango mipanzi mipanzi lokola bakwa cornel boye kwena. Okofungola ngo mwa moke te. Neti toye papa tosolola be tosala cop. Biso tobanda opesa yo mwa 10%. Alors, toti ninja. Yo okatela biso courant à partir ya 16h30, wana ozongisa yango 21h. Mais sikoyo ata bino moko, nga naza agent et puis bato bazwaka nga baya bato baya mbongo ya na bakompagnie ebele ebele eza awa. Noela Business oyo ya Obed Nzau eza agence. Obed Nzau Nouvelle Énergie. Nouvelle Énergie eza agence. Ye boyebi ye. Mais oui, nga natia bango courant. Obed Nzau Nouvelle Énergie. Kasi oui. Bango bato ya minene bazwa ba Obed Nzau. Eh. Bazwa ligne moko moko quartier mobimbo kati. Comme ça pétrole. Avec du coup. Yango ekweyaki papa. Yango oyambi. Papa. Eloko eza ti oyambi yango. Aza sokoro, omona misu nde eza mike. Na bien avec du coup bino bwana besoin ke tokopera na bino. Donc mona kata po biso pardon. Mais na bien ata na kati bato bakoma koutilize mingi ba uji, mais bino bozalaka na bato te. Ese bamine ya pétrole ezalaka kaka? Ezalaka. Sikoyo bino ozo na kati courant. Eteka normal ye mona bapetrole banini ekoma otekama, bato mosusu elamba na bareseau ya pétrole lere nga tula courant bongo baolamba na bareseau, biso totiamwe te. Or soki totiamwe bino toteki kabulo. Yo nde oloba te. Bon, soki neti toteki neti par exemple 5 milangi ya buna, ye na droit molangi mosi. Molangi moko botekaka combien? Molangi moko, ah. Molangi moko mekuma. Opianga kanda. Naze inongo na ngai tosola di. Nalinga moto akendakenda mamambu. Papa. Aza mwana ya pauvre oyo abanda osala théâtre nani, Kokodioko, mwana ndi ya nteke. Ye koko. Mwana ya Koko Dioko. Mama na poto. Yo mwana ye. Mama no nani? Mama Kongo. Mama Kongo. Oyo asala baanalyse na ba réseaux sociaux. Ozala mwana ya solo. Bongo aza batraite. Oh, yo oza ndeko ya Mida te? Te, mama Kongo. Mida. Mida oyo asala bamida ya bamoto bana ye, oza ndeko ya Mida te? Te. Nga nde mutu naza na famille ya bie ye te. Yo oza famille nini? Obi. Famille na yo? Nga mwana liboso ya Jackie. Jackie Cha. Naza chinois. Oh. Bongo bima boye ndeni? Nabimi ndeni? Pembe te. Kasi mama aza congolaise. Jackie bota congolaise? Oui. Ah, ah, yo bota bakuna to awa? Eh, abotanga na Kikior. Jackie aka Kikior. Asundola yo. Olobi? Asundola yo. Te, biso na famille na Chine ezalaka kana papa ke na mbongo. Yo mwana obanda osenga-senga te. Mibunda na ndenge na yo kange mekuma place mosi bona limité. Yango papa. Yango buna peut-être ngongolo. Sikoyo Jackie na maître Pai relation nini? Maître Pai noko. Ah. Oh, la Sikoyo na mona yo. Oza ba train na président Pablo Ngoy Mukalai. Oyo ya Lubumbashi. Président Pablo. Toza ba 40 ndeko nanga. Kasi lobi na tielaki ya Willy Musheni deux kopo ya pétrole. Ya Willy Musheni. Kode ya mboka. Kode ya mboka. Aye, totekaka pétrole. Totekaka pétrole. Asala noni? Obi? Atia ba bambwa na matoi. Ah, mpona banyama. Ndeki pétrole oyo. Moto apesa biso yango le pétrolier na Mwanda. Trifon Kindinga. Ye moto apesaka ba pétrole. Ata na conteneur ya boss Patrick Musique. Ah, ok. A partir ya Mwanda. Tina Kenya. La famille. Aza compliqué. Ça va? Nzambe akomplike kizengi matie mwa bapoile na nsima litrango. Ah ouais. Donc Bob Marley na Tabu Ley bazalaka bandeko. Nayebisi. Or nani Matampi Vumbu Ley azalaka mwana ya Bob Marley. Matampi oyo ya ancien gardien léopard. Oyo ancien nani musicien, gardien. Musicien léopard. Gardien. Nde eyindaki wana Fayulu nakende mpe nakata makambo yango. Donc famille Tabu Ley na nani bandeko? Baza bandeko, bayebana te. Bayebana te. Bayekutani kaka na kimokolo awa. Matampi sikoyo aza nani na bango? Mwana pende ya Bob Marley aya mpe awa, moto amema ye mama na ye azalaki Congo, aza kovanda na congolais. Moto ba information papa, ozwi yango wapi? Talaka. Bandanga na botama, nazonga lelo. Tabu Ley grand frère na Bob Marley, Matapi Vumbu Ley mwana vraiment ya Bob Marley bazowele na Tabu Ley. Ngai ya moto boso eso mamba Brice koyeba. Brice Ley oyo kaka babotama Bob Marley, Tabu Ley na Brice Ley. Donc famille Donc baza famille Ley. Oh, ti Tabu Ley azalaka na misu mikie wana nzoka. Baza baparente na Bruce Lee. Bruce Lee oyo bafilm action. Eh, bakutani sikoyo na kimokolo quelque part, nde babengi nga, débat eza wana. Lobi tozalaki na conférence. Ah, donc mama na bango sikoyo nango Ntimbalei. Ntimbalei. Eh. Ebongo so nayebi so su oyo ezorene sikoyo kaka fraîchement awa. Nini sikoyo? Lola mwana. Lola mwana ya musicien. Tshala mwana. Tshala mwana mama awa ndo. Eh, Lola mwana na Tshala mwana bana ya mwana Chemi. Ella. Papa wiki bana na botama nayoki kaka lelo. Eh, na na makambo ebele meme frère oyo oyemba banzembo ya Nzambe ya mwasi oyo frère ya mwasi oyemba banzembo ya Nzambe. Beau frère moi mwasi sœur. Frère cher de na mwana. De na mwana. Eh. Ndeko balola mwana. Famille donc famille moko vraiment moi tena matanga ya Tshala mwana. Donc ndenge mwana Chemi ezalaka na nsima. Ndenge moko papi Mboma na papi Mpiana. Oyo Maluku, député Maluku. Voilà. Bandeko. Baza ndenge moko bongo. Fanny Masita. Na eh Fanny Masita. Voilà. Na Fanny Shopping. Eh. Bandeko. Eh. Na Fanny Masuta. Voilà, wana esiko bato. Oh. Kasi tozawa, tozawa. Nge luta buna lupango na beni. Oza na okota te. Oncle Boni. Awa po Yo nani barrière. Boniface na yo. Eh, nga barrière. Pesa mute place mon fan. Petit yo bana mabe petit na ngai. Nga barrière te frontière. Yo muna ozo. Kanga munoko na bandeko ya baninga. Kanga munoko na baninga. Nani alangi ndeko? Nge na bandeko lokumu. Nge na ndeko me ya lokumu ke. Nge baza na bandeko. Ya bongo bongo kaka. Bandeko lokumu ngai na bango te. Ndeti nani? Ndeti nani ndeko? Joe Mandela loi. Wana États-Unis. Ndeko lokumu te. Ndeko no te. Quartier kaka. Relation. Ba relation kaka. Boye tu ba mpangi pena mpangi mpangi ndeti ngaza. Petit yota yota nga na soni eh. Boyo ndo tanga. Nga ta basi basili nga olinga yo te yo. Oza chance. Basi yo za mobali. Ngo swana yo. Na qualité na nga pena mwasi yo. Nga pe na ba qualité na nga yo mobali. Nori yange osala ni débat. Te ya meka nga mingi. Okoma lokola ye. Ozo ndenge TV5 monde. Bolambi te. Nini de Et puis la jeune Afrique. Ozali potopoto. Tosali kaka potopoto. Ah! Botiki kaka bongo. Kaka potopoto apoma TV. Kwani boza mitema. Eloko ekomi na potopoto papa. Bozanga fubu boboki na kati te koma ya makasi bebe biko kaka kuna potopoto. Pona? Yo kenda oteka pona mbongo. Nga ateki te. Petit invité nga. Na olio mbango okamwa. Oyi. Na wambasi oyo peut-être tu bandima tanga sali yango. Na olia yango. Yo. Yo tanga te. Yo. Olula yango. Oyo eloko olula. Yo mobali yo bakolia mbanga. Yo moko likolo ekangaka tous les deux mbebo. Oh munoko liboma. Yo za mobali bakolia. Yo wali trango kobat. Yo kuna mkola tina olenga mbanga te. Wapi? Anga wanga. Ondima ye. Mwabandaki mpila na obanda kote nini? Oza 7 fois 7 fois. Nani papa nga nateki te. Tobimi boye bati koteka quartier mobimba courant ezali. Mabe na yo nde oyokaka. Nameki kokɔta mwa kisensu moke courant ke kuna courant tavanda fe mekuta o biso delese ezalaki lobi do lelo nde peye batindeli bo kalere na okota nde batindeli bango nalongwe nakoti bumbu nakoti bumbu naoteka litre kaka moke tulaka petrole kaka kuna courant pays nazongisa onye koyekengelaka biso. Me ngai nayebisa yo ntango owutaki mboka oyaki ato yebisaki yo ke kopi oyo awa esimbaka nango lisusu te, mais kopi mosusu osala. Mais noko moke moto ya bastratégie yango omoni adage moko na anglais baloba a spin of face a spin to be done to be caused this is who I am a source house to be I in the Christ Benoit. Elingi koloba oyo ozolia ya yo, oyo ozobomba ya yo. Kaka na anglais wana oyo alobi. Na anglais mosusu alobi nini? One and you his whole you bracket and father house. Eyoba nini? Wana eyoba nini? Mwana moninga elenge ezali mpo naka soki abo abongi. Wana eza adage ya smack down. Ya round ya obukana te, eza mpe na adage moko kaka na anglais wana oyo bolobi wana. People, I am a chook, I am a fuck, I am a yours. Engele bake à part liboko ya pilipili nini lisusu oyo esilaka solo te. Funzanza. Olobi? Funzanza. Olobi? Yango esilaka te. Yango oloba. Ngam nalobi funzanza noko. Yo tata mabidi. Oncle yake noko. Ah yo noko na ye. Ah yango ko. Famille famille na bino penza. Mama na botami nga na landi. Famille na bino yango penza. Donc mama na mo pela mutu me bikila noko mabele. Yango na mo famille na bino. Mama nwa dibele ame manisa kunwa abikila noko ka ya mpusu mpusu. Atikela nga abeta libela mama Claire. Donc namela posoposo première fois mwana amela libele ya mai elobo libele. Yango omonaka oncle ti makambo nake va elengi ve anwa libele mosi ya libele elobo. Noko mise mwa ya chrétien ma noko azanga mbongo azalaka nécessaire na matanga na makambo. Ngai naza nango mpo ye awuti mboka ye azofanda epa na ngai. Oza na nini? Lopango nazofanda. Eza lopango ya famille. Lopango ya famille déjà. Nani ageraka yango? Papa na nga, papa na ngai. Yo oza tala papa atika ta boutique. Cousin, oncle asekisaka cousin te, nga moninga na yo, moninga yaya nga to ya famille te. Koya te osusu otambola na bisika moko tomesa to obosana ke na kamera komisa loka famille. Owele pe kuva famille na nge. Eh, papa. Te papa nga cousin nga famille. Nga famille. Napesa ko mwa valeur ya bongo bongo papa. Te lo. Valeur yo na nani? Papa elongi na na famille. Yo nani? Yo nani? Papa yo fa yo zo mwana wume na kinya ozaka ta na camarade lokola ye. Azui ngai yo lo sepela. Nga to ye nani? Aza mutu azo peso. Yebi nga te. Ah! Oyeba nga te. Valeur! Ni yo yo valeur. Yebi nga te. Yo nani? Tika fana no oyeba nga pe bien te. Nani? Ah! Mokili tina komibimisa un jour sabe comprendre epai puis borespecte. Ah, yo nde ndoki. Joseph oyo batekaka na Bible. Eh. Ngai eyo. Oyo nani ya mwana nani ya Jacob. Wapelama bacouleur ebebile oyo tata atikelaka asombelaka. Na change na molato oyo. Papa nani noko. Na Joseph. Prophète moko eh. Nakutana ye mabita azalaka te na nzela. Kaka ntango moninga boye Jésus. Abanga. Nzambe alobi nga quelque chose ngami nini? Kabona moninga otala ye wana aza ndoki mto afune vino. Te na Bible baloba Nzambe parle tantôt d'une manière tantôt d'une autre. Ndenge alobi bongo alinga miyebiso ke non kindoki oza nango luka ochange. Te na confirme yo ndo ya ndoki. Siko papa ya ngana pe betu teleme na victoire bato baoleka babi bapona ndoki. Est ce que moto osata 2 secondes sans réfléchir? Ndoki Joshua. Donc oyo nde question soki réponse au choix. Donc yo donc maman tui. Donc wana ndoki pena ya jonker donc ndoki mwa ya trois chelele te ni inter ni as donc oza jonker mbamo. Te nga nde nde wakozelaki ndoki mais na ndoki te. Bakosela te mais bilaka so moto atali ata aza prophète. Noko noko nga nalingi osunga nga lelo nalia parce que daa nakangi kangi kangi. Nalobi ekala mingi te naoteka petrole. Toza nuya toza na stratégie tosali kobandaka lelo soki tobimi tozongi bonoseka mbongo. Boseka mbongo. Toyebi eloko toseka na koyeba nsima nalia nanu. Tala omoni mboka nyonso basalaka passation pouvoir te baloba passation te nini changement de fréquence te. Oyo nde basalaka ondire kotia loso na madesu papa. Kasi mpo na loba ya bien. Mboko na mboko basala ondire gymnastique. Collaboration. Ah, neti couplage, ba couple ba. Te couplage te. Yo mi fonde. Basansi nzoto. Na otuna yo te. Oza mwasi na nga alikinda. Bilibilonda. Oza ya nga alikinda. Nalela yo ndeti nakufa. Nge na litama pete bonso mbuma tomate. Tai. Onyomela likofi. Oui, ebiki na mela likofi. Bon ekipa masanga. Mela. Ya za contrat ya nini ya compagnie moko ya nini ya masanga. Mela nga mela ga likofi mela. Nga mela nyonso. Nyonso? Nyonso tu na maya miliki. Onyongaka nini papa mna metu bangenge ba singleton. Onyongaka nini? Yo no ane ane égoïste. Moi ça dans la gorge. Te kata konkata te parce que beto na deux sortes. Kokata na konkata. Cop oyo tosala tokabolaka. Kata. Biloko kolia si ba chele biloko kolia. Alobi kata oza mwasi mais onkati. Ah, nga vraiment. C'est molinga kaka bache. Place si ba toke quelque part bakala biso mbongo tokabolaka na yo. Mais mpo ni mwasi na yo okabola yango na ngai te. Tokabola na sens nini? Sikoyo nyonso tokabolaka. Cop tokabolaka. Biloko kolia tokabolaka. Mbongo tokabola mais mwasi. Tokekabola no mwasi papa nge ya kuloka. Kakweyana munwi kata guruma monsuni na mukwamisa la complicité ya elengi zenda mu mouvement kata guruma ata botu bangene tubakenge modilonge tafuna tafuna munwe muwatunge na Congolais de naissance de père et mère 100% congolais. Boningo nange kebelamu na muntima. Papa tika zuwa. Na obale mpo na mwa mwasi oyo nayebisa yo. Zuwa bomela mpona. Nga nakuta bino na ye. Omona boye nabombaka yango na motema. Mais lobi na bimisi yango. Nakotaka bino na ye. Mpo na bili nga naboma na yo. Oboma nga. Oboma nga. Mwasi oyo ngelenge sport. Après wana oke matanga noko. Après wana oke matanga noko na biso. Oyo moto apebi ofala moninga na azala mwasi te me opesaka moninga na sentiment kaka obulingo yo azala na mwasi te eza teke osala yango volontairement eza ke basi bazolingo te nakufa tene ya boye. Mabini ke kaka nazwa kutu mwana moko kutu nazwa kutu mwana moko aza baba ayaki zengi aza aveugle naponela ye yo aya simbasimba yo kaka sansire makofi makofi ndeti tangawisi aboya yo sonasa aveugle aboya ye nga sikoyo namiboma namiboma sikoyo. Me nga yele mwasi ya bien alinge boye moko abandi mbango oyoka mpe na ngai na misha mwana ngani. Nani? Misha mwana ngani oyo ya pembe wana. Misha mwana oyo pembe kete ya pembe. Nayela ye ambulance abanda mbangu aboya misha. Soko olingeli mutu mwasi yo moko otala morale kisuka yateke oyo ozwi mwasi otikeli oyo nyonso ositaka tushit toza bana kolingana ebandeli tiyaka na kondimela mama ya shaki. En tout cas andimaki te atuna nga olingi nini nga bazoko yazali na besoka yo moko nde oloba. Nazali na nga na bacamarade na nga bien, nazali na bacamarade na nga bien mpenza. Ah, ya André Kimbute, camarade na ngai. Nde na boye na besoin ya papa bandingi obenga camarade oya manque ya respect. Na besoin ya $500 nasomba kabelmisika ya marron chéri. Azaki yango $600. 500 oloba ya dollar? Oui, achaki yango $600 mais kakola. Okakola na $500 siko pesa nge. Mobali na ngai moko mabidi plus mobali ya lolendo lèvre rose. Na beauté mpenza na taille na yo mbala nde yeyo. Bwa mabe. Ah papa, guo na nango, guo na nango soso atumba na fumu epusana te. Mobali ye dessin boye mama ntango moko. Oyebi bilengi te. Boyo mutu mbuzi eza balili loka betoka kala nalobi lobi. Loba nanu mama mbongo. Chéri, awa mikolo vraiment moke na mwa supusupu. Nazozela na rendez-vous na Patrick Tshisekedi. Son excellence. Son excellence Patrick Tshisekedi. Soki nakutani na ye nakekutana mpe na Eric Mukweso Maison Ephraim. Nakutani na bango nde soki bapesi nga mwa supusupu nakoya kolandelo ata 150 mama. Basi botika kosala boye jour mosusu mobali azwi ndola mitili. Olobi eke soki bapesi yo seke nano oyebani so bapesi baopio te non soki nakozwa kan eza kaka nakopesa nakopesa yanga mpe mingi te. Boni. Fungwamaka te, me nga nafungwamaka nyonso, nafungwamaka kokaba mbongo kaka mama zela nga napiako nzoto. Nga piako nzoto na nga te. Papa ya ndenge moko te. Ya ndenge nini? Basala mobali po akipaka mwasi apesaka ye nyonso, basala mwasi mpe akipaka mobali na basantima na ye. Siko babesoin Siko basantima ofefutaka mpe mbongo mpe. Siko nga apiako te, sentiment moke epesanga ve sentiment mo epiaka ve nga apesako sentiment te. Papa sentiment. Papa naosona madame. Mobali nde fo akabelaka mwasi mbongo, mwasi apesa bilenge, ezala bongo te. Topesana musanda musanda. Mambo ya boye basolola yango un peu arrêté, basolola yango devant tout le monde te. Mama. Olinga mpe kolia nalia nalia tia lokolo boye tia mutu boye. Mwasi. Oza lokola na mobali. Mbongo yango oyo ozosenga mobali na yo ya nyongo to salaire? Mbongo asengi parce que mobali nana vivaka na ye ayikangu na nga nzoto aliaka obeta yo. Nabi boye, s'il vous plaît. Otika yango ti. Nabi ya papa naosolola. Malembe dede kasi. Nabi naoki kosala installation. Omoni. Installation te, installation. Nga nakosala installation. Wana eza installation. Epa Moïse Ngilumina. Moïse Ngulumina ye moto abongisa barange. So omoni range etambola kitoko, nayebi Moïse moto abongisa azalaka na Bandal. Sikoyo esali nasombeli ye fusible, nasombeli ye elo nakosalela. Kende kasi. Asikoyo bino bato botyanga na erreur ale bo Oza ngai azopanza sikoyo ccp ya secret ngebimaki zengi ti tosola na eloko lere bato bazwi mbongo te pase nsima pase nsima. Papa, tu es malade, tu es malade. Noko Mabidi osali nde nini? Nalobi bebe beta tour ngekwisa ta. Nabeta combien de fois? Nazala nanga kuna confiance ya bana ya bana bato babeta. Bobotiaka zelu, botiaka zelu kingongo kende osolo makambo na ngai kingongo. Abiki osolo makambo ya kingongolo. Neti makambo ya kingongolo nkento. Atuna kingongolo. Oteka pétrole. Papa. Ok, pétrole na ye. Na ye. Na ye. Papa, bosesa bafatire te. Omoni yo, tala mama, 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 yokanga te, yoka mpe nga te. Asala na DGI. Nayebi sala DGI. Yoka ngai, moto asala na DGI eza Rodrigue Batende. Kosesa bafatire te. Rodrigue Batende, jeune millionnaire, ye moto asalaka kuna. Mama, mama, omoni nazwi so, omoni biloko boye, oyebaki na ye na ye namoni nga yaya bayebisi nga ye na ye bamoni nga bayebisi nga ke ye na ye bango batekaka petrole. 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 Mama oyo mabe kono oyolaka mpo ndenge nini obangisi ngai? Sikoyo babi na ngai nakataka courant, nde nakata courant ale bango sikoyo bapesaka nga mbongo depuis na bandi okata courant. Noko sambwa. 2 mois. Israel bongo. Deux natie deux. Okangami. Natie 2 mois, bapesi nga mbongo te. Sénateur. Papa na ngai, papa na ngai, zela pardon, zela pardon. Ye na ye bana pétrole. Toteka pétrole. Bakopele mpa na oke. Nakataka courant po ye na ye bateka. Ayebi te moteka pétrole. Ayebisi ete akoseka na ofida. Papa, soki wana problème ya courant ti koto ngai ye makambo eza minene. Nasala na DGI. Yoka, yoka. Oyebi DG ozoloba na oyebi bien DG ozoloba kota DG wana moto asala na DG akozanga mbongo. Yosaka na DG. Akosa bongo. DG yango olingi azanga mbongo te. DG yango olingi olakisa nini? DG lebe na biso ngo na mobimba. Déjà eza G to J. Ozosaka na DG. G lokola G lokola J, J lokola Ja, DGI. Déjà jaja interrogation. Papa, DGI, DGI eza simple, engolakisa direction générale agréable à l'oreille. DGI eza Dede. Yoka nga papa nga. Dede mopasa. Pole na ngai Yesu abombelaka nga sekele te o ta ebatami na molili abimisaka ngo na mpole. Pole na ngai Yesu abombelaka nga sekele te o ta ebatami na molili abimisaka ngo na mpole. Eyaya yaya oye Yesu eh, eh, eh. Pole na ngai Yesu abombelaka nga sekele te o ata ebatami na molili abimisaka ngo na mpole. Pole na ngai Yesu abombelaka nga sekele te o ata ebatami na molili abimisaka ngo na mpole. Mwasi ozolula lelo olobi aza kitoko petai oza nanu na molili yango ozomona ye bongo nzela tongo etana ndokoyeba sokileya to mpe Rachele bayebaka bango na pole. Pole na ngai Yesu abombelaka nga sekele te o ata ebatami na molili abimisaka ngo na mpole. Olobi mobali oyo nde bagu na ngai aza boga poshe molai oyo oza nanu na molili yango ozomona ye bongo.